Millions de morts au Congo. Ce n'est pas un slogan, ce sont des vies humaines. C'est pourquoi nous sommes là aujourd'hui pour manifester notre mécontentement. Peuple congolais, ceux qui tuent les lois, et Zali pour tuer comme la Sabakanda, la Biso, tuer Koloba, Madame Nanango, soit que Yassika, ben. Eh, peuple congolais, t'es de Zaramiki. On dirait que tu as mon kenzo, que tu as mon katala batebele. Hein? Belgique, bozo ouele, la skabo fandi kuna boye ba ke Belgique bino batu botonga ngona mbonga Congo. Mais bozo ouele la Belgique, orebe ouele la mboka na bino. Mundela azo kenda Congo, azo gagner mbongo, azo koma riche. Yoso ya bando sala 10 ans, nalo koma kutata nani ata millionnaire a pambo comité. Hein? Peuple congolais mawa, hein? Peuple congolais mawa. Car au fond là-bas YouTube, on a rebelle là-bas YouTube, on avait mission. Le nom toyant les ambassade, ezali République démocratique du Congo, ezali mabele ya batoko na biso. Bino bato bozali kosala na ambassade ya République démocratique du Congo. Boyoka message oyo mpe bokende kotindela Félix Tshisekedi Tshilombo na partenaire na ye Hippolyte Kanambe na ba-architecte na bango Paul Kagame na comité international oyo bazotinda bango na Congo mpona koya kokoma bakongole. Lelo toye komanifeste liboso ya ambassade mpona koyebisa bino complot oyo ezali kosalema contre mboka na biso oyo nyonso Hippolyte Kanambe akokaki kosala te na 18 ans ya occupation oyo asali naye kopesa lelo Félix Tshisekedi oyo akoki koaccomplir kope na bango oyo basalaki. Toye koyebisa bino te minembwe ekotikala minembwe etikala ata kozala mokolo moko te mabele ya barwandais. Toyoka moko ata mokolo moko te na mokili oyo tomibenga baluba congolais, tomibenga bakongo congolais, tomibenga baswahili congolais. Oyo ezali vocabulaire ya sika boyeli biso na mboka ya kobenga batu wana soki batusi congolais. Na Congo ethnie oyo ya tusi etikali kozala te, ethnie oyo ya tusi ezali ethnie oyo ezali na mboka ya Rwanda. Yango toye koyebisa Félix Tshisekedi yo na bato na yo nyonso ke biso bakongole tokotika ata mokolo moko te minembo ekende. Epi tozali kotala bino na liso makasi toyebi ke bozali kobombela biso mpe oyo kowuta na Tanganyika esika wapi botie Zoe Kabila. Me mpona minembwe félicitation na bakongole nyonso barepondre na apeli ya lelo. Félicitations à Congolais nyonso oyo barepondaki na appel na République démocratique du Congo mobimba mpona kodefendre mabele ya minembwe. Yango tozali koyebisa bino bato bozali kosoutenir occupation, bato bino kosala administration ya occupation, boyebisa Félix Tshisekedi na bato na ye ke biso bakongolais tokosedaka ata mokolo moko te 1 mètre ya mabele ya Congo na barwandais. Bayaki na mboka na biso toyambaki bango lokola toyambaka bato nyonso oyo baza na frontière na Congo. Tomona ata mokolo moko te biso oyo tovanda kati ya Belgique en Europe todeklare ke matonge ekomi ya biso parce que toza na monopole ya biloko na matonge. Alors tozali kosenga na population congolais bisika nyonso bozali, soki ozali juriste, soki ozali policier, soki ozali na armée, soki ozali civil, soki ozali ouvrier, zwa ba responsabilité na yo parce que mabele ya Congo ekotikala mabele ya Congo ezali etieni oyo Nzambe apesaki biso, eza mpe na devoir na baobligation na biso mpona kobatela mabele wana. Soki bokei na biso na lolenge wana tozali kopromettre bino ke tokokotela bino na ambassade oyo. Bolinga te ezali mabele ya bakoko na biso, ezali mpe ndako na biso. Lokola Hippolyte na ye na Félix Tshisekedi
et puis Tshisekedi alobi que non annulé ordonnance wana banilaka ordonnance verbalement te topromettre bino bolinga te soki boannule makambo ya minembwe te soki bozwi baresponsabilité na bino mpo na minembwe te biso bakongole ya diaspora tokoya kokipe ambassade oyo par la force toujours bokoloba keno boannule baordonnance ya bino ya minembwe yango tozali koloba na bino banda mokolo mwa lelo boyebaka ke boza na kebakeba te tokokota bolinga te tokokotela bino na kati ya ambasade oyo mpona kolakisa bino keno tozali content te mpona makambo ya minembwe ata makambo ya Tanganyika tozali kotala bino na miso makasi Hippolyte Kanambe zwa mutu na yo Félix Tshisekedi boyebisa ye keno makambo ya minembwe wana aretire yango parce que na minembwe mutu koke koinstale kuna soki promese wana azali ki mpe azali nani mpe koleka bapromese nyonso ya Congo mpona bakende koinstale ye na ministre ya défense bakende koinstale ye na ministre ya décentralisation bakende koinstale ye na ambassadeur ya États-Unis bakende koinstale ye na ambassadeur ya ONU auprès ya Congo ezali kolakisa kelushe moko ezali wana na bino bakongole bozali kwana ambasade po kosenga baviza oyo tokotunaka mpe bandeko na bino te mboka ezali kokendi bino bokanisi boza na mboka mibale tozaka na mboka moko wana oyo tofo tobundela yango ntina dernier goutte ya sang na biso yango tozali kosenga na bakongole nyonso tolamuka totelema lokola mutu moko mpona kodefendre mabele oyo bakoko na biso ingeta tala makambo sali Asi tobandi na yo sikoyekani turu na yo omoni bamituka ya polisi ezongi tobandi na yo okanisaki ke tolakisa peuple congolais bino boya na kini azalaka na pouvoir te biso bacongolais oyo toye kokanga ambasade tala bambila bango batondi toye kokanga ambasade yango bandeko boya mpe na bandako borejoindre biso la lutte continue le combat continue ingeta tokolala tokokanisa minembwe tokolala tokokanisa minembwe balimaki bateka minembwe tokolala tokokanisa minembwe tokolala tokokanisa minembwe balimaki bateka minembwe tokolala tokokanisa Kongo tokolala tokokanisa Kongo tokolala tokokanisa Kongo tokolala tokokanisa Kongo balimaki bateka Zaire tokolala tokokanisa Zaire tokolala tokokanisa Zaire tokolala pokokanisa minembwe balimaki bateka minembwe tokolala tokokanisa
ont violé, ils ont pillé, ils ont tué, ils ont vendu. Les Minembwe, les Minembwe. Nous demandons la décision, la pendaison, la pendaison, la immédiat. Venez voir, venez des assassins au Congo. Tu sais qu'il y a des assassins au Congo. Il a négocié avec les diables, les Kagame, les Rouberois. Les Moïse, les Kagame, les Museveni, les Mandons, nous exigeons la démission d'Ali-Média, nous exigeons sa démission. Assassin au Congo, il a tué, il a vendu le Minembwe au Rwandais, au Kagame, au Rouberois. Assassin au Congo, Chilombo, assassin au Congo. Il a tué, il a vendu les Minembwe, les Kagame, au Kagame, Paul Kagame, nous décidons. Au tueur, au Kagame, au sanguinaire, au Rwanda, venez voir, venez au Congo, l'assassin au Congo, il a vendu, il a tué le Congolais, les Minembwe, Rouberois, Ingeta. Tokolala toko kanisa Congo Tokolala toko kanisa Congo Tokolala toko kanisa Congo filmez la boto la
bandeko na ngai lelo mbote bandeko na nga lelo na ye na ambasadi ya Congo mpona kobunda ndaloba milembo n'est pas à vendre ndeko na ngai moko akongolais bala mundele lokola nga ayebisi nga barwandais badeside bacreye bacommune na Congo parce que Congo tozali na bacommune 24 eza ebele te toza entassé yango bango badeside bacreye minembwe comme ça baza commune mususu nga la bisi na copine nanga non minembwe ekoki kozala commune na Zaïre te jamais de la vie parce que na Congo tozalaki na 24 communes avant bana bakoko na biso puis biso toye na poto tosali baekole bana si babotami toni tozonga il faut tikela kaka 24 communes makama minembwe wana existaka te mpona biso c'est pas possible bocréer soit disant bacommune toza na besoin bacommune te toza na besoin ya paix bobima na barwandais Kisekedi Kanambe Kabila bokende bobima na Congo comme ça biso torefaire Congo na biso na 24 communes na biso tomesana na 24 communes na biso toyebi 25e commune te minembwe wana eza bakongo te eza Bazaï ngai nakendaka na mile na école ezalaki Bazaï eza bakongo te botika biso Félix bima na mama na Omar tisika biso tranquille parce que wana libome komokotela biso nyonso on comprendre tozozongisa bakaki na biso belge tozokende senga identité ya congolais comme ça biso nyonso kobunda na yo oyokinga bien ingeta silence ya l'église catholique mpe bango mpe bayebela silence na bango oyo peuple akopoursuivre bango l'église catholique aza bato oyo baotika peuple en danger eza lokola baparti politique baclasse politique la médiocrité la classe politique congolaise toutes ces médiocrités ya baopposants bazokosa peuple bazomanipuler peuple or pour la libérer Congo ça coûte pas beaucoup de milliards baopposants congolais bazokoarrive même kotata na 1 milliard te koliesa peuple wana kotika peuple wana libanda pendant 2 semaines eza facile ya kobengana Kabila na occupation ya Félix bino oyo Kabila aza mfrère akanga baministère tous les ministères c'est Kabila. Il a nommé jusqu'à Félix Tshisekedi avec son deal président de la République. Les opposants politiques congolais, ils sont protégés par l'État congolais. Il y a moins de calme, pas manipuler la conférence, la table de négociation, n'importe quoi. Nous, le peuple, on sera souverain. Il y a un peu préparé les organisations aux hommes pour le coronavirus. Il y a un peu de banga il y a coroné et mabé. Coroné et barré mabé. Mais biso, les Congolais, nous avons déjà perfusé la chloroquine. Nous avons fait trop. Donc, moi, corona, vous devez affronter biso les athées. Il y a un peu de défendre les Congolais. Ingeta. ingeta mama moko tozaka na ye bakombatan yo te me toyeka koyebisa yo ke mabele ya Congo ekotikala ya Congo oloyaka na Londres olobi na bakongolais ke banyamulenge bazali bakongolais oyokaka soni oyo bapeuple congolais oyo bayaka koyamba yo mpo biso toyaki koproteste contre yo bayebisi biso bato wana bazalaka bandeko na biso te mpe bakotikala bandeko na biso te tozali korapele yo moke toyebi kovandaki na Belgique awa bandi koteka bapiza na yo oyebi ndenge Belgique efonctionnaka mpe oyebi combien de bakongolais baza na mboka ya Belgique oyebi mpe combien de congolais baza bapasseport belge est-ce que so oyoka mokolo moko bakongolais baza koreklame matonge ou bien so oyoka mokolo moko bakongolais baza koreklame madu ou bien so oyoka mokolo moko bakongolais baza kodeklare inverse yango barwandais oyo bayaki na mboka na biso soki bakomaki bakongolais wana ezali kosengama na manduki te ezali mpe kosengama collectivement te nationalité esengamaka individuellement bino nyonso boye na mboka ya Congo toyambi bino na motema moko me likambo ya mabele nde tokotika te munoko oyo biso nyonso tolobaka na mboka na biso soko ezali musonge olobaka kisonge soko ezali muluba olobaka chiluba soko ezali musakata olobaka kisakata me oyo boyeli biso lelo ke twakoloba kinyarwanda na mboka na biso oyo kimulenge na mboka na biso tokondimaka yango ata mokolo moko te
Chimunoko wana eza na mboka na biso te pe ekozalaka na mboka na biso te. Chilombo olinga te ozali na contre na peuple congolais. Olinga te okokende. Chilombo ozongisi biso babarbele lisusu na Bruxelles. Chilombo ozongisi biso lisusu na nzela esika tokomaki pembeni ya kotindika Hippolyte Kanambe. Yo oyo epesi Hippolyte Kanambe abeki mpona 20% otambolaka na batapi rouge na yo. Tozali koyebisa yo ke biso bapeuple congolais tokozala déterminé à jamais ata 1 mètre ata centimètre moko te ya mabele ya mboka na biso tokotika mpona barwandais. Nada onoke wa mamandika balobi ba nada toyebisi bino ke Congo ekotikala moko pe indivisible. Bolinga te tokozala Congo liboke moko. Congo liboke moko. Congo liboke moko. Congo liboke moko. Chilombo bandeko balobi Congo liboke moko pe tokotikala moko. Tozali na tribalisme te, tozali koboya bandeko te, tozali nde koboya mabele ya Congo oteka Chilombo. Chilombo wa Kanambe tozali koyebisa oke mabele ya Congo ekoteka makata mukolo moko te. Tozali kosenga mpe na bandeko Congolais bazali awa botia miso makasi na Tanganyika. Mususu ya minene ezali kozela biso ezali Tanganyika. Esika wapi bakende kotia Zéro Kabila, mwana Christopher na Marceline batusi Rwandais kuna. Bozala mayele boye bakapre minembwe tozala bombe o ezali kozela biso. Bina bandeko bozali awa la kanisa ki tozalaki na mwa likanisi moko totiango ensemble. Tolingi tosenga siti ya une semaine awa liboso ya ambassade esika wapi tokolala jour et nuit. Ingeta Bazala misala bakei bazala misala te batikali journée mobimba awa biso bato kouta misala toyeko remplacer bango comme ça biso tokozala awa journée mobimba tokoyemba tokosala awa nakanisi babita oyo bazali kovanda awa bakozala mal à l'aise. Ingeta nalobi lisusu boye nakanisaki tosololaki na bandeko tozali na likanisi moko ya moke oyo ekoki kotindika biso mwa mosika. Tozali kosenga sitting awa sitting oyo tozali kosenga lingi koloba tolingi tosala sitting jour et nuit pendant une semaine lokola matanga. Voilà tokosala une semaine awa liboso ya ambassade. Tozali kosenga na papa Patrick Chibangu bapesa biso place me tozala liboso ya ambassade. Bapesa biso passade awa te me tozala liboso ya ambassade mpona koampeshe bato baya kosala. Ingeta problème eza te bakanisa répété tozali na likanisi ya kosenga sitting pendant une semaine 7 jours na mbo eza koya bandeko oyo bazali na misala baokende misala na ntongo bandeko bazala possibilité ata 3 personnes 4 personnes bazala ntango wana biso bato bauta mosala toye toremplace bango tozali kozala rotation pendant une semaine mpo totia bango te mal à l'aise. Ingeta tokodéclare 12 millions de morts na biso chaque jour ndenge wana soki eza likanisi ya malamu bokomona bavideo ekomata na bainternet nakanisi biso oyo tozali bami na bafacebook na bawhatsapp bokomona message ekopase antuka na kosenga to répondre même ata groupe tozali awa nombre tozali awa soki toasege pendant une semaine awa makele tozali kosala jour et nuit bakozwa solution moke. Ingeta Iolela mama bilongi na bango compliqué. Sokomoni amungu, sokomoni kamere, sokomoni bimakara, bilongi na bango ya fali. Iolela mama bilongi na bango ya famille. Sokomoni katumbi, sokomoni mbemba, sokomoni mozito, mayele na bango compliqué. Iolela mama mayele na bango compliqué. Sokomoni mbemba, sokomoni moise, sokomoni mozito, bilongi na bango compliqué. Iolela mama bilongi na bango compliqué. Sokomoni kabila.
sokomoni bilongi na bango ya fami iolela mama iolela mama iolela mama bilongi na bango ya fami ingeta ebengana mobutu mokoyo ebengana barwande mokoyo ebongoyo chilombo mwanoyo mokoyo mokoyo ebengana barwande mokoyo ebengana barwande Message à passer la paix. En tout cas, peuple congolais, dès que nous avons toujours mobilisé. Nous avons pouvoir na peuple congolais na détermination na biso pour na kobundela mabele na biso. Toyaki awa pour na toyebisa Félix Tshilombo na gouvernement na bango ya occupation minembo ekotikalaka ya ba congolais. Toko céder te toko bunda jusqu'à la libération. Mais toza kosenga na peuple congolais conscience nabiso patriotique nationale esengeli ematali susu makasi tangu esengeli to se mobiliser to zalaka ebele pona kobundela mabele na biso espoir ezali susu epa ba politicien te ezali susu combattant te ezali yo peuple congolais to bundela mabele na biso mbala ya sima to ya ebele pona kobundela mboka na biso message na biso ezali penda wana koyebisa peuple congolais to pesa baini na biso occasion te pona ete bango ba Rwandais basepela batuti basepela balobaka minembo eza mabele na bango esengeli tolakisa ezala bapapa ezala bamama ezala bana bakoko boteya bana ya bana na bino parce que l'avenir de notre pays appartient à la génération, disons à la jeunesse. Alors cette jeunesse, elle doit avoir la connaissance parfaite ya mabele ya mboka na biso pour na base à la mobiliser davantage. Lumumba akufaki pour na biso, batu ebele babundaki pour na biso, Kimbangu abundaki pour na biso. Alors la jeunesse congolaise, elle doit se mobiliser davantage pour na kobundela mabele na biso. Biso tozali wana tokotika te jusqu'à la libération. Notre victoire est légitime. Ingeta.